alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumwa propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso propriété. Nakolimba te na présence na yo, bona présence na yo nazwaka oya motuya, oyo nazwaka na présence na yo eleki motuya. C'est que mes yeux n'ont point vu Yesoué, c'est que l'oreille n'a point entendu Massia Nangai, ce que n'est pas monté dans la pensée des hommes. Yangonde Obumba, héritage, Yavinanga. Bandeko Balandi, émission tout solo la yango na Mamour Lumpinga na pesi biso bambote. Bisika tozali bacheur internet na biso bandeko ya bana bilaka TV ya mamura tomolaka na nzamba Israël na grâce tomolu oyo asalaka biso soki tolali kolamuki tomonani topesaka nzambe. Merci lokupu ke pour ma sans joli ezongaka bobele epai na ye bandeko ya mamura bongi bino mingia ya mamura linga bino ya tega. Bandeko ya mamour, lelo ya mamour aeli biso ni na mokona lelo oyo toko solola elongo na bino bandeko ya mamour aeli biso lisolo ya pasi pe mawa oyo ekweleli ndeko na biso moko ya mwasi awa kaka na kati ya mboka Angola Luanda bisika o wapi biso ezwami biso bisika ezwami Abu le Padre esike ya mamour bisika o ezwami biso na kati ya mboka Luanda ndeko mwasi abengi ya mamour alobi mamour nazondima te likambo o ekomeli ngai solo lango elongo na bato soki pe lisundi ekikomonana na bato oyo nzambe asimbaka mitema na bango mpona kosunga bandeko na biso toza na lisolo ya pasi oyo ekoleli ndeko na biso moko ya mwasi awa na kati ya Angola Luanda. Bandeko ya mamour lelo ya mamour eli biso lisolo nini tosola na bino na mokolo na lelo lisolo ya ndeko mwasi ndenge auti koloba wana ndeko mwasi abengi biso alobi mamour nalingi osola na bisolo na ngai na ba femme sage oyo pe bazana mokili oyo to ba homme sage ba okipe ko sunga ngai na intelligence moko songolo peut-être nga na zo ebate ndeko na biso ya mwasi ya ebisi biso alobi akutana kana mobali na ye o bazali papa ya bana na ye tango akutana kina papa ya bana na ye a se présentaka comme célibataire epai na ye babandaki ko vivre kaka bolingo na bango ndenge ya arrivaka kaka ke mwasi na mobali bozo vivre de temps à autre bozo kutana ndeko na biso a se retrouvaki na zemi ya papa na biso tanga se retrouver na zemi ya papa na biso et papa na biso akei ko se présenter na libota na ye tanga se présenter na libota na ye balobi kaka ndenge za ba Congo ndenge biso ba Congo ezalaka que troyi ko bala mwasi te soki mwasi azana no likolo il faut mwasi akita bongo na sima aleka na kobala ndeko mwasi et babandaki déjà ko préparer biloko ya libala na ndeko azalaki atana information mon côté et ndeko mobala memaki pe na bandeko na ye ya basi na bandeko na ye mibali ko bazalaka awa na mboka ya Rwanda ndeko na biso amemaki mwasi wana ya présenter bango mwasi na ngai na zemi tout consort et ndeko na biso ya mwasi tango bavandi ndako moko na ndeko na biso ya mobali tango bavandi ndako moko bazo préparer libala na bango et basi basombaki biloko ya libala tango balingi bakende kobala ndeko mwasi mobali akovandisa ndeko na biso ya mwasi ayebisi alobi moyena bala yo ezali te po mwasi ya liboso nano na bala ye te ndeko na biso mwasi asutuki abiko mwasi ya liboso nani abiko nazala na mwasi ya liboso mais tellement zalaki na zemi moyena yebisa yango ezalaki te fallait obala obota pardon après na koyebisa yo mais tango na komo mona makambo ya libala ekomi koyande na ngili fona yebisa o vérité olie na komela yo fome na yebisa yo vérité bandeko na ngai ekomi kopesa ndeko mwasi ba trouble ndeko na biso mwasi alobi tika koloba boye yo osi obimi na libota na ngai epa na biso bayebi ke yoza na mwasi te mais pourquoi pas yebisa ngango avant abi na sepela na ngana yo yango moyena yebisa yo ezalaki te siko osi oboti okokeno tambolo obota bana tata mwana mwasi ya bato alelaki alobi nga deja na sina kota bana mibale na kabwani na ndeko mobali mosusu na vandi na ngati na kuta na mobali na ngai yozebisa ngo za célibataire nzoka ozali marié c'est que poza na bana bi oui naza na bana misatu ona bota na mwasi
liboso vraiment epesa ndeko na biso pasi mais akene ko vanda bandeko ne azaki lisusu pe na choix te po mobali wana nda bandeko za charge na ndeko azaki na choix te ba ko vanda bambanda mibale existence ya ndeko na biso ya mobali aboyaki kobimisa ye voir même ata na église oyo asambelaka ayebisi ye tellement l'église nanga bayebi mwasi ya liboso oyo kokende lisusu te mais avec le temps nakoya komema yo mpe na église na ngai ndeko mwasi akontinuaka na ye kaka na mobali bafandaka zemi ya mibale yaki kokota aye kozwa lisusu zemi mosusu mpo bakomi na bana mibale aye kozwa lisusu zemi mosusu ndeko na biso ya mwasi mokolo mosuka ndenge ezala bakendaka na wenze aye okutana na semeki na ye moko nde azoyebisa ye oyebi te ke mwasi ya mobali na yo ya liboso abomi libala abi nayebi te bayebisinga tabi abomi libala ekufi ntango ayokaki ke yo na mobali na ye bokulingana ye mpe abomi libala me nazoyebisa o deja ndeko na biso ya mobali avandaka na ye na mwasi te yo okomi ata 8e ntan yango oyo yebela me bino moko boyebi kaka soki mwasi asi alingi mutu na ye vraiment ezalaka mwa mpasi po atika na minute wana bandeko ndeko na biso ya mwasi aperseveraki na ndeko na biso ya mobali likambo ya mpasi oyo toye nango makasi ezali nini ndeko na biso ti bavanda na mobali na minute oyo bazokende 12 ans ya libala na bango na eglize ya mobali bayebi ye te bayebi libana oyo ye abota ndeko na biso soki balobi bakende na conservatoire bakende na kosala bamikanda ya bana ndeko na biso ya mobali apesaka kaka baraison ayebisa ye apropose alobi napesa o camarade na ngai bokende na ye abima lokola papa ya bana oyo toboti na yo mpo bozwa amikanda alobi tien mwasa ese eza désordre bana na ngai po topete afrique yokende oloba na ngai non bana bazwa bakombo ya papa mosusu aza camarade na yo ndeko mwasi mpe abandaki kocomprendre vraiment te histoire yango bandeko na biso ya mobali wana bazali kaka kocontinue na ndeko mwasi aye jour mosusu kopesa ndeko na biso invitation bandeko lisolo eza vraiment molai mingi yango tozolinga vraiment ndeko oyo akosimama mpona kosunga ndeko na biso ya mwasi nde akoyeba kozwa lisolo oyo a long et à large ntango akoswa na ndeko na biso ya mwasi oyo makambo oyo ekomeli ye eza histoire vrai oyo esalami awa epai na biso na Angola ndeko na biso wana ya mwasi a continué toujours na mobali na ye et mobali jour mosusu ayeli invitation à fête ayebisi ye tozokende fête bongama tokokende fête ndeko na biso ayebaki kobongama mpo akende fête ntango abongama azozela mobali ayaki lisusu te nzoka fête oyo ndeko mwasi alingi akende ezalaki fête mobali na ye aza kobala mwasi mosusu ye apesaki kaka invitation ya lokuta mpo ndeko mwasi amilengela mpo aluka ye te me ntango ye akei aye kozonga lobi nango na ntongo ndeko na biso mwasi atuni abi oyo mobali tokokende fete me ndenge nini oye te ti lobi na ntongo abi a place nakende kokata suki nakutani na chef na biso ya mosala chef na biso azwinga abimi na biso tokende kotike place mosusu yango mpe nakende ye nanga fete yango te nzoka azalaki na ye nde na libala na ye abali lisusu mwasi mosusu oyo ye azwi lisusu ndeko na biso moko ya Kongo ndeko na biso wana kokota-kotaki na ye Angola awumeli na ye pete koumela awumeli te baye kokutana ndeko mobali tellement famille ya mwasi oyo azwaki eza famille chrétienne eza famille bazotamwa na banorme mpe na kobanga nzambe bayebaki koimpose ndeko na biso ya mobali abala mwana na bango ndeko na biso lokola aza na ye papa un coup une flamme ayebaki kotya mwana mwasi ya bozemi bango balobi non biso culture wana etali biso te okobala mwasi mwana na biso na zemi ndakendaki kobala mwasi wana na kobala mwasi wana basali na bango deja 4 ans basali deja 4 ans lisolo oyo nazobeta ya fio mosusu bazwi na nsima ya ndeko na biso ya mwasi deja baokende 4 ans ndeko na biso ayebi makambo wana te ndeko na biso ya mwasi mpe makambo nyonso ezoleka wana ayebi na ye te ke mobali na ye asili kobala ndeko mosusu oyo tobengaka lambamento me ndeko na biso asuka na pididu me mbanda na ye bamemi ye ntina lambamento oyo biso tobengaka mariage coutumier me ye azali kaka na prédote ya pamba mama ya bana na ye na ndako azali na prédote kasi mwasi ya libanda bakomi deja na niveau ya lambamento ndeko na biso wana tellement famille na ye ezalaki na balogique un peu de droiture e yango wana ye kosalaka ndeko na biso ya mobali aleka na kobala ndeko wana ndeko na biso ya mobali aye koyebisa mwasi na ye na ndako alobi no ndenge makambo ezokende na baconfinement oyo ekobebisa makambo nyonso to ekobebisa makambo nyonso na miniti ofoko kanga sintu
pona nini nati na bino bo kende kovanda ta na bita na lukela bino terrain na bino kuna na bita et ndeko na biso ya mwasi étant qu'une bonne femme de la maison ayeba ko sani ko kanga motema na ye azokipe le soute mobala pesa 1000 kwanza apesa 12 tout apesa 15 tout ya yebika ke no bazana projet moko songolo pona kosomba mpango na bango ba kende kovanda na bana na ye or ndeko na biso ya mobali ayebisi ba kanga ceinture parce qu'elle inga la mariage religieuse na fi wana mususu oyo azwaki déjà bazokende 4 ans bango mibale bandeko lokwa nzamba azalaka juste nzamba aza juste na sentence na ye et yaki ko arriver que papa na biso abandi kobongama mpona libala ndenge azobongama mpona libala ndeko na biso mwasi tozobeta lisolo na ye aza mpe na copine na ye e copine na ye wana azali mwa bafi oyo bazalaka mwa koninga na mwa mokie yango balobaka nyonso tozalaka na bango ezala moto ya liboma ezala nani oyebi oyo akobikisa yo te ndeko na biso wana ya mwasi akendaki bitambo atambola na ye ntango ake bitambo atambola akutani na mobali ya camarade na ye na mwasi na pire petit na ye moko mpe ayaka na ndako ya ndeko mwasi abisi ya bino mobali ya camarade na ngati ausani na fiko apusanaki apesi bango mbote mobali abeti ye kara ye pe aleki abombeli camarade na ye aboyi koyebisa camarade na ye alekisi na ye lisolo kaka bongo ndeko na biso ya mwasi ayekokende wenze bandeko na biso toza na kati ya ngola toyebi prince anova bandeko baza na kati ya ngola bayebi prince anova bisika oyo apeza babatoire na biso mpasi babomaka bantaba babiloko ebele ya fresh oyo bato balingaka kolia endeko na biso akendeki kosomba mwa ntaba na ye kuna alia na bana na ye kozonga ndeko na biso azozonga akutani na mwana ya mobali na ye ya liboso parce que mobali deja présentaki ye bana obavandaki deja na mbanda ya liboso asi akonsomaki yango amoni mwana ya mobali na ye ya liboso ya lopango moko mwana motanga amoni akimi ya pusani amoni mama moko azoteka na bankada oyo eza babutiki ya mike liboso ya ndako atuni mama wana mwana oyo avandaka wapi alobi mwana oyo avandaka awa na porte oyo alendeko na biso ya mwasi aki kozwa chamada moko babengi rapide aye kolongwa place wana aye kokende akanisika akeno mbanda na ye mwasi ya liboso akoma bisika wana nzoka mwasi ya liboso azalaka na ye wana te ale papa na biso nde azwa ndako wana mpona mwasi oyo azobala oyo awutaki kobala nde azwela ndako kote ya wenzi wana avandaka na me azwa bana ya mwasi ya liboso amema bango bisika wana nde akenda na bango bafanda ye mpe ayebi kaka ke bana bazonga epai ya mama na bango mpo bana na bazalaka epai na ye me ye ayebi kaka bana na bazonga epai ya mama na bango moye mpe alandela ezali na ye te aza na temps ya kolandela yango te po ayebi kaka ke mobali na ye nde moto azwi bana na ye ake kozongisa epai mama na bango mpo bapreparele bana wana badocument bana bazalaki sans document ezalaki raison oyo papa na biso apesaki mpona ndeko na biso ya mwasi na biso ya mwasi alekisa na ye yango mpe eleka mikolo mosusu eye kosala so ata mwa 2 semaines papa na biso ayebisi ya bino naza na posa nalia baposo ya ngombe oyo balambaka wana bino na posa nalia baposo ya ngombe ndeko na biso akendaki su wenze akende kosomba akutani lisusu na mwana wana alobi no nakota napesa ta mbanda na nga wana mbote parce que bayebanaki na mwasi ya liboso oyo mwasi ya liboso akendaki bayaki koyebana bayaka vraiment mwa kobongisa malgré balobi ke alongwaka libala mpo na ye mais selon ye na explication alobi bayaka na bango kobongisa na mbanda wana kokoma komi amoni mama moko mokolo avandika na bankada na ye atuni mama mwana oyo azokenda bia mwana avandaka awa mwana ya papa kingani apesi kombo ya mobali mwana ya papa kingani papa kingani aza na ndako awa azwa ndako awa ndako na ye eza awa bandeko epesa ye mama na biso vertige alobi oyo bavanda na mama na bango ye bavanda na mwana mwasi moko awa mwasi na ye oyo azobala kutukala te ndeko azongaki ndako ntango azongi ndako ake kozwa kamaradi na ye wana oye moko obenga ye tuna bebi ake kozwa kamaradi na ye wana amemi ye kuna bakei ntango bakomi bango mibale sur place bakutani mpe na mama na biso mosusu bauti kobala ndeko mwasi innocente oyo ayebi eloko te bakutani na ye basololi bango base présente lokola babelle sœur na ye e atuni bakomeki kopose mwa baquestion mike ndeko na biso ya mwasi wana babali ayebi ata te ke mobali aza na mwasi mosusu aza na bana mibale me ayebi kaka mobali akabonaki na mwasi na ye ya liboso atika bana misato bana ngo baza epa na ye embala moko atuni bana wana alobi atuni mwasi ayebisi alobi bana oyo baza awa tuna bango soki bayebi nga te aye directement kopose mpe bana wana
atuni bango boyebi nga te o toyebi yo nga nani o mama kingani alobi nga naza mwasi ya ndako place o mobali na yo o bilamba o nyonso ezali eza epa na nga siko nazo comprendre te ntango yo ozoloba na nga ke yo oza mwasi na ye bobalani o ndeko mwasi mpe abimisi bafoto ya libala bango mpe babalani biloko moko ya bongo ndeko mwasi abandaki kolela alobi non je suis foutu pour nayebi su eloko nini osala na bana oyo naza na bango na maboko alobi ayebisa mpe bana na ngata alobi ayebisanga lisolo ya bana na yo te nayebi mpe existence na yo te nayebi kaka bana na ye misatu na oyo aza na libongo na nga ezosala lokola 4 o ndeko na biso ya mwasi ayebaki kozonga ndako aleli alobi azokoka te aleli bandeko alobi mamu na ngai lisolo nazobeta eza lisolo na ngai moko mobali azonga na ndako ni koloba a ni koloba b alobi nakokaki te nakangi mobali na ngai na nzoto ntango nakangi mobali na nzoto nalobi ozobala osalinga boye mpona nini mwana na oyo ya mwasi ya mokie aza malade azobima babiloko moko na nzoto lokola ya bamicrobe otikali kozwa charge te soin te mais côté kuna koza vraiment papa pire encore eza nini mamour alobi soki otali ndako oyo mwasi wana vraiment bana Kinshasa ko aza vraiment mwana kini parce que soki otali ndako oyo basaleli ndeko otali nga ndako na olala na bana ezali mangu bandeko lisolo eza histoire vraie na bandeko ndeko na biso ya mwasi na minute oyo otali place nga nazolala na bana eza mawa mamour na ngai alobi mamour mwana mema yo kuna eza te po mwana bato ya mwasi aza innocente mais yo moko talaka ndako na nga ndenge eza est ce que vraiment mwasi ya moto ayoki kozala na bacondition oyo epuis na minute wana na bandaki koteka mais na minute oyo nazoteka lisusu te nakosuka wapi na bana oyo deja ya mobala liboso naza na bango 4 na oyo bana 4 na osuka na bango wapi na temps oyo nazoyeba te eba ndeko famille ya mobali eyebaki kofandisa ndeko na biso ya mobali na ndeko na biso ya mwasi babengi le te famille mpo ndeko mwasi akoki kosupporte te alobi jamais asi na supporte tour liboso akosingaki azali na mwasi te ntina komi na zemi naye koyeba mbanda na mesani na ngai tour mibale lisusu ya makasi bwaki kobala voir même mwasi wana na kati ya ndako nga na kati ya ndako vraiment namoni ntina te tina na nga eza te baye kobenga famille ya mobali na famille ya mwasi basangani bandeko ndeko na biso ya mobali devant bato nyonso alobi aboyi ndeko na biso ya mwasi abi alingi na ye ndeko na biso ya mwasi te famille ya mwasi etuni ye vraiment olingi ndeko na biso te ya nalingi te mais na problème nini oyo olingeli ye te na ntango nyonso bofandi na ye 12 ans ndeko na biso ya mwasi sous choc akokaki tiaki na ye ntina eglise ya mobali place mobali asambelaka akei na eglise ya mobali akomi kuna bayebi ye te na eglise ya mobali bayebi kutu existence na ye te bayebi kutu histoire na ye te bayebi mwana na ye ya liboso ya mobali azali mwana ya leki ya mwasi oyo libala ekufa do bayebi kutu ndeko na biso te bande histoire na obetela bino eza histoire vrai eza trop molai ya mamour azokata ngo vis-à-vis ya baton na biso tozosalela émission bandeko soki naleki lelo epai na bino bapapa na bamama ya motema mawa susi na nga mamour eza nini susi na nga eza tosunga na ndeko mwasi oyo toyebi ke aza mwasi kitoko mpenza aza pembe aza na bakalite ya basi mais na temps oyo ndeko na biso ya mwasi mobali nyonso oyo akozwa eozalaka po aluka ase défoulé mobali nyonso akozwa peut-être akozana mpena na bolingo te yango bandeko na nga lisolo ebetami epa mamour dangula naza na posa lisungi na bino bandeko tosunga ndeko mwasi oyo aza na bana 4 mwana na ye ya liboso deja akendaki epa papa na ye papa na ye azwaki oyo ya mobali apesaki papa na ye mwana ya mobali mpo aza mobali me abasi misato atikali na bango na maboko alobi fo na gere bana na ngai ya basi mamour na okoka te yango ya mamour aleki
alela epai na bino bandeko bolandaka biso mama Océan du Congo, mama ya motema monene, mama Annie World, Annie Mbenza, mama Béatrice Lokwa, mwana bino mamour aleli, mwana oya mwasi, aza vraiment mwasi, elle peut se marier. Na minute o musala ni ndeko na biso akozwa. Soki lisungi na bino koya, kosunga mwana mwasi o ne fiske atekaka ta tomate ti a se maîtriser. Pour na minute o eza pasi. Bandeko na bazwiye. Ndeko na mobali azwiye. Ake na famille epai ya ndeko na mobali. Mais ndeko na mobali aza na bana na ebele. Ya simi bana ya misato aza na bona maboko. Moko o papa na bango azwi. Bandeko. Bisolo eza ya pasi na mawa. Honorable Pascal Pemele. Toza aposa soutien na yo. Epa ya mwana mwasi oyo. Mwana ya mwasi ya mukie aza vraiment malade. Aza aposa traitement. Mama ye moko aza malade. Aza na posa traitement. Nyonso eza ya koloba boyete na dévoiler na miso bato eza secret ya moninga mwasi. Bandeko tosunga ndeko na biso ya mwasi. Bandeko tosunga ndeko na biso ya mwasi. Tosunga ye vraiment. Toza vraiment na posa ya bisungi na bino bandeko. Nkie o biso tozalaki nango. Vraiment na opesa merci na papa na biso Pascal Pembele na Afrique du Sud. Muke oyo azalaki nango amekai kosunga mpona likambo parce que tozwaki en direct mais ça toujours insuffisant toza na posa na bino mwana ya mwasi ya muke aza malade et maman ye moko aza na posa ya basoin bandeko déception oyo eleki ya bolingo nayebi te bandeko oyo kozala bayi bombongo mais mobali aboyoka aboye beloko osali te likolo peut-être ya basoumission donc baraison moko mobali apesi tozoyeba te c'est inimaginable. Bandeko na ngai toza na posa lisungi na bino toyebi ke na minute oyo partout dans le monde biso nyonso ba difficulté vraiment ezali ba difficulté ezali papa na nga autorité morale Jacques Massamba papa lisungi na yo na mvi ya mwana mwasi oyo nzamba lola robosa na yo ta mukolo mukoti Monseigneur miso ya nzambe alino moki na edo zoka kolela mamuro numéro ezali benga maman na yo bo solola na mwana mwasi oyo Monseigneur naza vraiment na posa bo sunga bandeko na ngai ezosanga pasi na mawa papa Laure Kibunzi motema ya mama Colette Kibunzi na kati ya Charlotte na États-Unis toza na posa na bino papa couple moko bien. Nayebi ke ndenge boyoki vraiment numéro eza soki boyoki ndeko wana ya mwasi papa Laure et mama Colette bokolela. Pasteur Michel mon papa nayebi place oza boyoki histoire oyo esimba motema na yo papa bosunga ndeko mwasi oyo nazozanga ta moyen ya ko s'exprimer belé parce que ils ont ça vraiment pas si et n'a pas ça n'était groupe entre nous vous êtes belé groupe à WhatsApp vous êtes belé 10 000 messages c'est quoi par jour lisungi na bino mbatasta lisungi na bino et ça la moi sur malamu tout ça là ba groupe on a pour nous to partage à mingi bandeko na ngaso to sungi mwana mwasi oyo esala biso bien couple pido na mama Lisette na kati ya Paris couple pido na za posa lisungi na bino bandeko ya Canada boze belé bandeko mamu na Canada boza ebele o bozolanda ngai o bozala awa bosunga mwana mwasi o bakomo na bino lekebele bandeko ya mamu azolela vraiment bamote na ngai na batu nyonso to balandi ngai o balandinga na mukula lelo na yaki na lisolo ya pasi na mawa na pesi merci na réalisateur na Boulevard ou azawana na caméra ya maman Lopinga
Vraiment, bon mardi na ngai na papa Ernest na maman na biso Fifi wana na kati ya California na bébé na ngai vraiment na lingi bino mingi nzamba lola azala na biso loko fani lo mpinga mobima na lingi bino mingi ya baleke bele yeyo mwasi ya mobali moko yeyo vraiment na lingi bino mingi. Que Dieu vous bénisse et ceux qui te reçoivent appel na bino vraiment bandeko na émission tosali lelo et vous allez laisser mon makasi bandeko nazo beta c'était nazo déjà histoire frère to sunga na tango tozana bomoi to sunga na tango tozana bomoi bandeko bozela te lobi na bino image ya bébé on a beta ki lisolo yo na kufi bozela ya moté bandeko na nga to wela ta vie ya mwana wana ya mwasi nzambe a pambola bino yani kokito na bosani yote moto na nzambe na yebi tozala matanga vraiment ba mes condoléances et nzambe a sima motema na yo na yebi ke oyoki ya mamour. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse, à la prochaine occasion, ciao. alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumu propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso propriété